Bazolanda biso partout na monde. Il faut makambo oyo tozoloba, me baservice ya sécurité bazwa yango mpe en compte mpo ete mboka na biso ezala mpe sécurisé. Nani ake kopesa bana oyo baboma bato, baza koteka barein, bato baza koboma bato, telefone ekoti na prison ndenge nini po ete babanda kosala balive, babanda koloba ke général Kasongo nde moto aza kotinda bango na prison? Nazoyeba te, mais c'est le directeur général ya prison. Nazoyeba te soki tozoyeba danger yango, soit tozoyeba danger te. Bato oyo bazokata bato barein, bato oyo bazoyiba bato, eza na bato mosusu bayiba bango, lelo famille ekoma pauvre, bazanga place ya kolala. Eza na bato mosusu bakɔta bakasho mpo bana mibale bayiba bato bamoto, bokondamne bango, baza na boloko, bapirige mosala na bango nde ememi bango basala boloko. Me ekoti ndenge nini telefone po ete bana mibali oyo nakotanga bakombo su te, ezopesa na kanda, basala live na kati ya prison? Telefone ekotaki ndenge nini? Bino bato mpe boyebi mibeko, est ce que ezali vraiment normal ke bato bakɔta na telefone, basala live, basala émission? Meuble Macron en plein feu. Il est 2h, 2h58. Bazolanda biso partout na monde. Il faut makambo oyo tozoloba, me baservice ya sécurité bazwa yango mpe en compte mpo ete mboka na biso ezala mpe sécurisé. Nani ake kopesa bana oyo baboma bato, baza koteka barein, bato baza koboma bato, telefone ekoti na prison ndenge nini po ete babanda kosala balive, babanda koloba ke général Kasongo nde moto aza kotinda bango na prison? Nazoyeba te, mais c'est le directeur général ya prison. Nazoyeba te soki tozoyeba danger yango, soit tozoyeba danger te. Bato oyo bazokata bato barein, bato oyo bazoyiba bato, eza na bato mosusu bayiba bango, lelo famille ekoma pauvre, bazanga place ya kolala. Eza na bato mosusu bakɔta bakasho mpo bana mibale bayiba bato bamoto, bokondamne bango, baza na boloko, bapirige mosala na bango nde ememi bango basala boloko. Me ekoti ndenge nini telefone po ete bana mibali oyo nakotanga bakombo su te, ezopesa na kanda, basala live na kati ya prison? Telefone ekotaki ndenge nini? Bino bato mpe boyebi mibeko, est ce que ezali vraiment normal ke bato bakɔta na telefone, basala live, basala émission? Aza na Afrique du Sud, eza kaka Reda. Reda nde akende Afrique du Sud. Ezalaki prévu tokende na Reda. Reda, bakomprenake Reda aza mwana mwasi mpe aza faible, bayebi ke Reda nde ake bongo, akobosana na ye. Nga sikoyo bazalaki na idée ke ngai mpe na voyage na Reda. Mais tellement bacomprenaki nga, ata batindi nga wapi, nazwaka ata ya kosala video mpo naloba kaka makambo oyo nga nayebisi bino ke ngai nasala makambo wana na bajupe. Deux fois tozwa bato wana, tomema bango epai ya général Kasongo na chantier na ye wana molai wana, eza quelque part côté ya Kalufungula. Bato bayebi, bato bayebi yango nde naoloba boye, bayebi yango. Tomema bango kuna deux fois, tomema bango deux fois. Red akimi te, Red akimi te. Red babimisaki ye pena ndenge baproposaki biso nyonso, baproposaki biso nyonso te, baproposaki ngai na Reda nyonso, baproposaki biso nyonso te, baproposaki ngai na Reda. Donc ezalaki ke bato nyonso bakangaki ngai na bango, tellement ke bayebi Isaac. Isaac abima kaka lokola ke motu ya mambo wana ya barin. Isaac abima bongo, nga balongoli nga mpo Isaac atraita na bango te, nga nde na traita na bango. Nga balongoli nga mpo to effacer trace, bafaire voyager nga, me batikali na bajipe, bakocontinue kaka bafaire. Mpo nde naloba na bino boye, bajipe wana baza nga nde nasali live boye, moto r mosu amona ke eza nango théâtre, eza nango problème te. Mais ata lobi to tôt ou tard, bocomprendre ke makambo oyo naoloba na bino oyo eza mpenza vérité. Kaba so mpe bomoni ke trace eza lisusu te, bocomprendre ke bakonzi ya mboka oyo naoloba bavérité na bango babomi nga, bocomprendre. Mais vérité, boyeba kaka ke nabandaki koyiba, mais natikala koboma motu te, natikala koboma motu te. Soki nakataki contrat wana na général, mpo namonaki ke mambo tozosala wana eza bien te, oyo bango baosalisa ngai ya force wana ya ozwaka bato, bozwi bango biloko, botie escorte, bomemi epa général na bavie wana, tobanda otambola na bango bajipe yango. Nga naboyaki, nakimaki, même soki na okufa, l'essentiel ke mboka mobimba boyeba vérité nyonso. Nayebi koboma motu te, nayebi koboma motu te. Nabandaki koyiba, baproposaki ngai, baproposaki ngai, naboyaki kosala yango mpo namonaki ke eza mabe, mpo namonaki ke eza mabe. Yango naboyaki kosala ke tozwaka bandeko ya bato ya basi, tomemaka bango mpa général Kasongo. Naboyaki. Ere bazwi biso, balobi na ngai ke yo oza motu na biso, ozala no calme, mbongo ezobima, yo ozala lese, tozopesa 50 000 mpe ozovoyage. Yo na Reda bozwa 50 000, 50 000 mpe bozovoyage, donc bozala mpenza calme. Bakoteli biso awa na minduki, bakoteli biso na minduki do chance, tomikoteli na bachambre, tokangi, tozocomprendre te. Basoda bakoti ateni na minduki do, tozoloba boye, tomikangeli na bachambre na bakati ya baseli. Bakoteli biso na bachambre minduki, biso nyonso tomikangeli awa. Boluka moyen bopartage bavideo, boluka moyen. Tokokomona te, tokobima te, tokobima te. Namatisa nani kasi? Mutu mwasi alingi asolola na ngai, amata ti. Soki moto alingi asolola, alobi namatisa ye ti. Zela, zela, aluka motu mwana matisa. Oui, bonsoir. Oui, allo, nazoyoka. Oui, Bonsoir. Papa, question na ngai liboso eza Kabakaba aza wapi? Kabakaba, toutaki kotelemaka sikoyo na couloir, autaki kotoka mai pala sokola, mais tocomprendre te, basoda moko bauti okota awa. Donc eza boye, so otali, tomikangeli na baseli, tomikangeli na baseli. Donc basoda moko bauti okota na minduki, tokimi biso nyonso, tokoti na baseli. Kabaka bazalaki na douche, donc toyebi te so batie na ye to ndenge nini, po ti sikoyo toyoka mpe mwana ye te. Ok, sikoyo ndenge aloba mpe su boye, bino ntango bomona ye deja ke bato ya bakonzi ya biso ya mboka bandaki kosollicite bino makambo moko boye, oyebi ke ya koboma bato, okoki kokwea mpe na ndeko na yo moko boye, conscience na bino moko ebandaki kointerpeller bino te dès les première fois, ntango yo osali yango déjà deux fois? Bon, ngai première fois bango bapropose nga yango, nayebaki te ke eza ya bongo ya koboma bato. Nga nayebaki peut-être eza général Kasongo, banda kala totraitaka na ye bongo, atraitaka nde na bavoleur ebele ke bozwaka, bopesaki pourcentage. Esalamaka nango. Nayebaki ya mosusu eza ke tosala equipe na ba JP mpo topesa pourcentage. Esenga nakutana na ba JP. Tokutana mpe na bango mais à ma grande surprise tozwi bato tour ya liboso toke toke tika bango pa général. Ah, est-ce que bato tozwa bango totika epa général ndeni? Deuxième tour lisusu tokei na bango epa général na chantier na ye wana nde depuis wana nga na kima nakutana su na bango te. Ere baye bazwi ngai bapropose nga makambo oyo naoyebisa bino oyo bapropose nga makambo nayebi te nani apesa ya bango ordre balandela makambo ezosalama na ya batrafic ya baorgane tandis que bango moko bayebi ye bango baosala yango bawelela ye nao bazwa nga mpo bayebe peut-être makambo oyo soki ekomi ya mosusu na matoi na nga nga nayoki yango nakobanga ye mosusu nga mpe nakobetela bato moko etala général kutu boye aproposa biso boye deja tosala boye nde moto ya liboso batinda ye nao bakanga nga ere bakangi nga bayebisi ngai ke zala calme zala calme makambo eza boye eza boye eza boye eza boye mais bango bayebi eloko te yo sala effort tokanga ba Isaac tokanga ba Isaac tokanga na bato boye nde omona nyonso bantoni banini bapropose nga boye oui. S'il te plaît, na kati oyo teza Janeka, j'espère koyoka déjà. S'il te plaît, okoki kotika omaitisa bato te parce que bato mosusu babanda ofinga yo. Bato mosusu babanda ofinga. Bon, quoi? Bon, eza yango problème te moto afinga, eza yango problème te moto afinga, ah, ye kaka na Nzambe na ye, eza problème ezwa moto nyonso. Ngai na banda kosala na ngai bacope na ngai, na banda kosala bacope na ngai, baaffaire na ngai, na banda kosala ngai abomaka bato te, ngai abomaka bato te. Général R ngai abimi prison apropose ngai yango, nayeba ye te eza cope ya koboma bato, nayeba ye ke tobanda kosala baaffaire so tozwi mbongo toye topie pourcentage, nayeba ye te ke eza ya koboma bato. Mais R namoni ke tozoyela ye déjà bato, namonaki ye azosala na bato amoni yango na kima nasala kaka deux fois na kima bato nyonso omoni bakangi ebele a bapropose kaka nga na reda ke bakanga bato wana bango nde babima comme makambo wana bayebi ke bato yango baotika londima makambo wana barin te bazwi nga na reda tozala na uniquement mpona ondima basala yango mpona ondima bongo baproposaki nga 50 000 na voyage reda azali na Afrique d'ici baproposaki biso 50 000 na bavoyage nde tondimaki nga na reda tondimaki mais bacomprenaki ke reda aza esprit faible, reda akobomba secret siko bacomprenaki ke ngai ata batindi nga wapi obolinga nakobimisa kaka secret yango wana basangisi nga na bakabakaba. Or ke avant toya prison nga na banda oza place na bakabakaba te, na nda oza place na nga bapromete nga déjà zela yo ozobima toyebi eloko tokosala obima bapropose nga bongo mais nayo comprendre te ekomi lisusu nga na bakabakaba nakanga libusu wana libusu wana moto mosu oya mpe malembe malembe bamoni su telefone. D'accord. Donc vérité yango wana. Nalobi boye big boy. Sikoyo telefone ozosalela ozwi wapi? Bato baotuna ozwi telefone wapi na mega? Donc c'est que kuna boza bino na privilège. Pardon? Kuna place boza na prison. Boza na droit ya téléphone, boza na droit ya mega. Olobi? Nalobi hein. Il y a des gens. Naza na droit ya téléphone te. Téléphone oyo oui. Oui. Bato baotuna yo balobi oza na droit ya téléphone na mega bisika oza. Bato yango baoyoka bien te, oloba ke bakanga madusu parce que Naza na droit basoda ya téléphone bakoya. te. Naza na droit ya téléphone te. Téléphone oyo moto atindela ngai yango eza colonel Lazo. Atindela ngai yango façon ke nasolola na bango bamaîtrise ngai na ndenge ke donc nazala motema à l'aise. Batindela nga bambongo kaka na nsima bango mo basalela nga. Yango utiliser téléphone nango ya bango moko contre bango. Ode ode mse bango. Eh, téléphone na bango moko sikoyo tosololaka na bango bozozelisa nga mais naocomprendre mamba dossier yango te. Mambo baoreproche nga oyo bakondanele nga nasalaka yango te. Bino boproposa nga ngo me naboya na nga bino nde bomérite mpo bakanga bino makambo yango nga bakokanga nga makambo wana ndenge nini yango monike nasalaki video oyo bomonaki bapostaki lobi à partir ba 0 heure na oloba wana siko video wana nde nasalaki lelo na bamoi batindaki bato moko bakotaki awa. Babeti biso nde bomoni nde tosala video, nde bomoni bapanzi bachambre boye, nde bomoni biloko nyonso eza éparpillé boye ti sikoyo. Donc bakotaki mpenza awa, donc bapanzaki mpenza biloko. Biboy, biboy. Bapanzaki mpena biloko ya désordre nde bakotaki wana. Biboy, na kati yo te, eza bato baotuna na se eh. Pourquoi ovandi kimia te? Parce que tant que yo ozosala bavideo, ozosala balive, ozodénonce bango, bango mpe babanda otindela oka bapolisier, babanda obeta bino, bapanza. Pourquoi ovanda kimia te? Oyoki bango, après nde ere okobima oagir. Bato baotuna pourquoi ovanda kimia te, parce que du fait que yo oloba, bango mpe babanda otindaka bapanza, babeta. Tu vois pas? Tu trouves pas? Siko bon, yoyebi, yebisanga nde olobi na nga, mpo bango deya bakoselanga ke nakokoma prison te, me nakomi prison sikoyo na deuxième degré. So nasambi na deuxième degré, bakondane ngai lisusu. Omona teke soki bango bakosi nga, donc baoganye déjà, nakozala suna autrement ya koloba te. Ere yango tellement ke nazoprépare déjà, nabanda kosamba, il fallait déjà donc bavérité nyonso oyebana, mpo naboyiki ekóma na deuxième degré, ekómake bakondane nga na makambo oyo nga nasala te, tandis ke bato basalaka yango, bakolo yango baza libanda. Yango mwana alobaki déjà, nalobaki soki baboma nga, eza yango problème te. Soki nakokufa, eza problème te. Donc motu nyonso akufaka. Soki nakokufa, eza problème te, mais essentiel kaka ke bato boyeba vraie version ya makambo wana ya baenlèvement, ke bazwi motu boye. Mpona biso lokola yo ntine nyonso. Bino mort mpona biso te, mpona ke bato baza oyo basalela général, mpe général aza na bato oyo atravaillaka na bango, ezala procureur oyo Abomi nyonso. Soki bakangi no, bokei, bakoluka kaka ekiri mosusu, bando travaille kaka mpo na bango. Il faut toyeba bango, bato baza na source ya makambo nde bando osala. C'est ça. Nde bokangi boye, sur bato mosusu baotravaille mpo na bango. Nayoki yo bien, ozocacher, nayebi te soki mpe mege elingi esilanga. Eza mega te, eza. Pour la première fois vanda bandondima makambo nyonso ke nasalaki yango, nasalaki yango, nasalaki yango, motu nyonso akowangana. Peut-être soki bomonaki eya mosusu na bandaki kondima makambo bongo, ezalaki juste mpo baproposaki ngai, baproposaki ngai na bakonzi kaka ya mboka oyo nde baproposaki ngai. Donc vérité ya koloba eza mpenza ebele, me na koloba mingi te. Nakosenga mpenza bopartage video oyo. Soki okosenga ekoma même epai ya chef de l'État, ekoma po comprendre ke azotravaille na bato ebele oyo baza baaventurier. Nga nakoki kowangana te, naza mpenza voleur. Sele ye ndenge ayaki wana, Sele aza mpenza plaignant na ngai. Na reconnaîtraka ke oui, nakota na ndako ya Sele yo, mpe naza capable ya kobanda otangola bino même na bato mosusu oyo nakota na bandako na bango mpe baza bakonzi, me bayebi te. Naza prêt, nakoki owangana te. Mais makambo oyo bakangeli biso, makambo ya kidnapping, makambo wana, bavrai bato oyo basala makambo wana baza libanda. Mpe nga na propose na leta ke naza capable ya kopesa bango babandi ya bato wana, mais si basalaki makambo mbango mbango ke bakata audience mbala moko sans ke topoursuivre baoyo batikala libanda. Na sie population bomonaka na TV na boyebi te pourquoi esalama ya bongo. Donc bakonzi ebele baza na nsima ya makambo wana. Ngai babenga ngai epa mokonzi moko ya la polisi ya mboka na biso. Nazobanga kotanga komona sikoyo po place naza na prison, naza place moko naza menacé, oyo nakolala mpe boye nalamuki naza te. Donc naza na prison lokola prisonnier nyonso tu te, malgré ke nde bakanganga awa, bakangaki ngai na ni épreuve. Mais toza na bato oyo baza na prison oyo bakanga bango, bakangi ebembe eza sur place na tie, ye moto awuti oboma ye, mais aza na prison, azotambola lokola prisonnier nyonso, azosubir peine na ye. Mais nga naa lokola na double cachot, naa na prison, naa so na prison mosusu, naa na accès même ya téléphone te. Nyonso wana bazobanga mpo bayebi ke nakoloba bavérité. Et puis preuve en appui, nakolakisa bino baenregistrement ya baappel ndenge nasololaka na bakonzi ya mboka. Kaka nde naza na prison wana na nde bazofortifie ngai ke nalobele oyo te, nazala calme, bango na bazogere makambo, mpo soki nalobi bavérité wana, ekolukela bango baproblème. Nga baproposa ngai na mokonzi moko ya la police, aproposa ngai tokutana na ye na bureau na ye wana. Nauti obima prison, na asala eloko te. Aproposa ngai na yango, nayebisi bino wana nakomotambola na bajuge wana aza criminel non armé, asalaka bango. Enlèvement esalamaka na basorte ebele, nde omonaka na banda koexplike na audience bango. Enlèvement oyo ya bango, nazalaki surpris. Nga nayebi enlèvement bato basalaka, basalaka yango soki bozwi moto, bozwi biloko, epuis bolibere ye, akei. Na nga nazala surpris ya kama natamboli na bango première fois, tellement nga nauti kobima pozo, nayaki na telefone te. Telefone tozwi, bapesi nga telefone yango, mbongo bapesi ngai, motu bakotika te, bakolibere kaka. Babenga général Kasongo, tokutana général Kasongo, basona général Kasongo, moto wana bakisa ye. Le reste nga nayeba asese nde tosonanga batikani. Lobi yango esi tobandeli meme na bango, eza na sens te. Oyo kaka ndenge tokosala bato yango, totikaka bango kima na mona kima bango te. Nazala surpris, bayokanga ngai. Oyo bakangi ngai, nga nabi bokanga ndenge bino bopropose eloko, nga na bokanga ngai ndenge nini? Na bandi osala neti koganga, nde bayebisanga te: zala calme, oyebi nde tosalaka makambo, yo oza ya moko na biso, donc jamais tokoki livre yo, que ça soit le problème. Ndenge eza boye, yeba yango ke minute oyo président aproposa ye biso tokokanga tokokanga bato ya baenlèvement na yo, yo deja faire partie na mosusu ya bajute, donc jamais tokokanga tokanga. Eza eza komikangisi eloko oyo ezosala, eza te pesa biso Isaac na entourage na ye. Toza na besoin kaka bato na bezokanga banke moko boye, bamona ke non, na bato baenlèvement, yo nde oza na yo, kobanga te, yo ndima. Ata bato yango bazowangana, yo ndima na yo kaka te boza bakidnappeur. Biso toyebi nde togere mbongo ezozwaka na kati ya mbongo wana, yo oza na 50 000, epuis tozofaire voyage yo ozala.